na mama bozali oya bino ma mondial international mokili mobimba makulu tuna bango na ba faire wa banet oya ka kosola ka communauté oya ka ko plaider cause moko eza noble kolongola banchi valeur otozaki nango lobinga na po communauté kende liboso ngo to barato simba bokebi tozala kaka scotché branché cimenté na IJK bébé amour TV makambo ezali soto makambo ezali poto profitera peto saluer ba homme femme civilisé ya mama IJK bébé parce que mon senza zate tolobaki bakozala te pe bakoleka te awa bonzambe. Et je tiens à vous signaler que dans mon affaire là, il y a Dieu dedans ou inspiration divine à ça. Bande konangai, les lots te solo la lisolo te ko analyser. Pona oyo ndeko na biso cœur sensible to pesi mbote ba oyo bakoninga balanda ngo penza sans coupure parce que awa toko sala ba coupure po toza ko analyser yango boyebi lisolo oyo ezo régner oyo esopi beaucoup d'encre na kati ya réseaux sociaux na kati ya YouTube papa oyo akendaki ko filmer ndaku ya ex na ye derrière son dos donc a poignarder ex na ye derrière son dos na liwa ya papa na ye po akendaki kokunda papa na ye po ipare papa na kufaki na poto il fallait kaka ye alanda ebembe toko analyser là-dessus po na nini ndeko akende kotika bane pa mobile na ete c'est que ezalaki problème place ex na ye wana c'est que ezalaki problème po bakabwana ex abalate atikalaka célibataire moi si azana abotaki sima ya ex na ye mwana ya 4 ans c'est que zo mona na moi barando moko ezalaki na sima boko mona ex na ya kolobaki alukaki ndako wana lukaki adresse c'est que ayebi vraiment adresse wana bien te il y a quelque chose qui cloche ngana okena ngombango te tokozela mwasi na retour akolela papa na ye. Et bon to akotuna mituna batu ba lobi moi sana tikinda kusalite ex na ya lobi ke ezali ndaku ya sika auti kozwa ndaku ya sika yango aboka ki ba garde-robe bokoka ex na yo ngape na yebaki na ngate yo yebaki to tuna kite pona nini ozomona ke mutu atazolo ba makamba lokuta zokata nzambe po ba kongole bazaso na bika ngana sala ki yango te nzambe na ngai voiture tout anga bamsu ba bakango na ndenge ya malamu neti so ba IJK bébé so na tangi ko mo nzambe c'est que vraiment na solo balikambo solo à moins que naza pe kaka moto mais vraiment ça na batu musu batanga na moko mwa nzambe en vain surtout bandoki akotanga kombo ya nzambe po ebika sambela ne nzambe na yote. Ils sont fous de ça. Ako kosane na komo nzambe na ona Yesu Masia po ebika sambela ne Yesu note bomona batebele ba finga ka Yesu Masia boko mona ke muninga mwasi bo condamner na nous par défaut te vie à mwana mwasi eza pasi bandeko vie à mwana mwasi eza pasi surtout okene na o mabe ozonga na o mabe vie à mwasi eza pasi soki alingaki bana ne bazala bien pona nina za ayebaki adresse bana ne ba vandaka te soki ayebaki bana ne bazala bien ndenga zo balingaka bana ne bazala bien ayebaki adresse na mote me bana batangaka. Est-ce que kaka abana koleka na école bana po papa azana na souci bana koleka na école bana to akokene ko senga garde ya bana to yebite alobi kazoki mukande pa mwasi wana tazoki mukande pa mwasi mususu mais na ebandeli na ye na sepeli ndenge alobi ke bolo bana bino réseaux sociaux boko kata oye mutu a publier ki yangote kaso filma ki na intention nini ndaku na ote premier jour okoti ko finga otoloba ki na batu ba finga na réseaux sociaux ko critiquer na kotia engalsa.com ezalaki na kata réseaux sociaux ayoki bongo to potoloba ki ne soki oza papa ya responsable po nyosomba ki mbetu te pona nino kenaki ko edete une femme seule yango wana alobi asombi mbetu asika atie micro asika poto ebiseke ndenga tiaki bana na réseaux sociaux procès ekolanda etoko koleye procès aza papa ya mabe ndenge kaka ba mama balobaki to mona ki même ba assistante sociale na biso ya ba congolaise ba telemela ki likamwana babaki ba ko coller procès to ko traîner devant la justice parce que trop c'est trop ba papa ba sambu sakabasi ba ex yo moko lukaki to kabwana ozaki makamalonga te tango to ko kabona comme ko futela studio po alobaki azwa ki su mwasi mosusu sima na ye mwasi pazwa ki mwasi mosusu to ko kata ngoma le maleme biso foto kanga bango na to kanga bango na sachet donc ningo za bongo il faut bakanga moyibi la main dans le sac il faut to kanga bango parce que maloba ne sa ndoko loba to bandoko loba yango soko ningo talango sans arrêt to lobi kende et pas ya cœur sensible donc biso sikoyo awa to ko kanga ye liboko na ye na sac donc azolo ba po mona ke ye muta publier yango azala ki na intention mabe première fois yo kota na ndako wana otuni ata mituna te et puis mama wana pe to ko loba na ye pona suka to ko loba pe na ndeko na biso mwasi na ba imprudence ou asali ndenge modèle éparpillé bana mwana ne to ebite o ba récupérer ya mwasi
excusez soki ya mobali soki ya mwasi yango ba violer la kabino bana ba mama nayebi ke femme seule ezara moko trouble ozoyeba te ndenge nyo sala ndako na ya sika yo moko baninga bo comprenaka yo moko ozokini na école bana yo moko ozo gérer makambo bana aboti pe je crois na ba papa misato olanda ka papa liboso afingio ya mibale afingio ya misato afingio ba semeki et tout ce qui s'ensuit mutu na yo kozala bien te moi c'est so aboti na ba mibale ebele mutu na moko ezalaka malamu te bandeko bo encourager le mal te azali moto papa na pas zala ki wana akufi muta oketika papa ne zakite fala ke nokotika mais il fallait ki attarder ata ebembe aye bandenga ko sala toko pese pe conseil na suka toko kenene pena en douceur parce que azande ko namso moi si peut-être aye ebité bato ebele pe ba na ba réseaux sociaux ba ye ba kite biso pe to ye ba kite to apprendre kaka awa donc bo tike la pe muninga temps parce que vie wana eza facilité ba o ba tembe boyoka mais ba mibali ba saka toujours na rando surtout mobali a balité oya zaye moko mais siko ba bien récupérer mwana na ye mususu tala ba mama toko pesa ngona suka mais to kanonu ba audio ya ndeko na biso mobali oyo to ya to zongise na nzela ayoki procès asombi biloko atena kati ndako wana soki siko tikali célibataire etali nani ta bovanda na basi bovanda malunga te après tango kokoma célibataire o muninga zo bongisa vie na ye okomi na barando eloko nyango sila raté ata filma Yesu pe sila oh Simba Bokebe. Alobaka pe mingi na signalé bino. Boye ba pe ba critère, botala ba tic na ba tak ya mibalo balobaka mingi. Ba mibala lo leso, ba mibalo balingi partout eloko nyonso yeba. Kuyua mingi boyoka ye bino moko bo analyser so to bini mama na bango te oza na information te mais ngai na publier naza na bakasa oyo natindela ye bandeko na bango bonga na lingaka na zwi mutu expliquer comme ça peuple congolais bayoki na sens wana ndenga kolobi soki tobengi bino te tokozala pe na information te. Bandeko, yo zoloba na biso papa oyo. Il faut biso to luka yo poto yeba information avant to loba. Yo tango kote na ndako mwasi wana o luka ke information. O luka ke ba poani ake vite fatiki bana. Oyebi pourquoi benga ki yo te seki bozara na barando. O luka ke yeba vo filmer po biso avant to sala ba commentaire. To tsele ngalisa to tuna yo tala eloko ni basalo te ko sam ninga te o filmer na ndako muninga na droit ya ki o sali na violence à domicile nani abengeli okuna ba yeba makambo mabe yango mwasi wana boyani yo yaka pembeni na ye ozo ba biso photo e information na source nini tango bino bo filma ka bo boka na réseaux sociaux boyeba ka source biso foto yeba ba adresse na bino to yebi ba numéro na bino te tango yo filma ke yoka kelenga ko sambwisa ti siko yebite yo meya na nda bwa sambwisa ezongeli yo moko nde siko bokomo luka biso foto yeba ka da source na source nini source nini source ya mbushiri ya fleuve Zaire source nini tango yo talaki o filma ke yeba ki source o filma ki na bana na yo o komo senga siko batu pardon na filma ki bana nanga bolongola bana nanga oyeba ki danger te bokalikilaka danger te pona keto ba keto na bino mutema mabeli kundu mwasi azalaka na se so bokabwani abeba kaka mabala nyonso aza nango esila te bokenda okota ti bonganga siko biso toke na source nini tango filma ki bana oyeba ki source okondima nana yeba yite na kute bango bango moko na obanga wana voilà boyoka bandeko nanga tozokata ye ayebaki te alingi siko atia bandeko ya mwasi aincrimine bango ye ayebaki te siko oyebaki te otunaki te mpona nini biso nde tokende na source monei tokokendaka na source te réseaux sociaux eza makambo ya basource te réseaux sociaux eza na source te ntango bino bosalaki yango boyebaki source te ntango yo bandeko kosala likambo tokende na source après bato basi balobi nde bino boyaka komibimisa bandeko boyoka likambo alobi ayebaki ne pete ayebaki pe le pourquoi te mais quand même au filmaki otindeli bandeko ne poto ba bandeko ne mutu ba filmaki na suka nango abangi pe makambo bandeko ne akolobaki eza bandeko ne mutu ba filma babi bango pe mutu babwaki yango te eza soki nani otindelaki bandeko ne monei oyo kotinda na sima tango muni mibale misato engindi bino bozaraka boye na ba vie ya bato ana kota kila ana intention kana na so ana
na ndako na gardaki yango po soki azonga tuna ye qu'est-ce qui va pas mais lendi nango nde ntango nakendaki ekole nga nazwi bana samedi nakuti suku ya 12 ans tantine moko ekotika ye nde natunaki ye yoza mobala papa na bango abi te eza kaka tomesala pi petisere na nga nde namonaki ke nana koloba na ye wana nakutani na tantine moko nalobi yoza mobali ya papa na bango baza mobali ya papa na bango ndenge nini yoza mwasi ya papa na bango to mobali ya papa na bango ndeko omoni kokosa eza yo nde olukaki malere omoni ke procès ezozela ofilme bamineur oyebaki te keto kote mosusu omomibale mosusu baokende wana ase moma lendi wana nabengi bandekone ese boyaka awa o te nde na ntina bitata singa namonaki panda samedi ya un souci mpenda meme mikone bambeto alors aza na papa kulutu nasala misala maboko nde natindaki mpo tozwi rendez-vous na ye vendredi nasomba barido na biloko na boki nasombaki ya mikone nasombaki deja nzunga loso wana epui mbeta mwana nachangeaki yango deja osombi deja nasalaki yango deja soki ezali ya solo félicitation mpo place mpenza bato bazokondane yo ezali bongo ke pourquoi etant ke oza papa ya bana wana okoki mpe kosomba éponge me ndenge yo moko olobi ke osombaki deja antuke esalinga esengo mingi papa na ngai nga nasalaka na ngai koma sikoyo wana bana ntango bayaka bayaka bilamba ebele na biloko ya bien eze epa na nga na ngaso ekende kuna te parce ezali so natindi bana bazongisali te so natindi bana biloko oyo ezobeba namonaki atindeli nga sali te nga nalongoli yango nalati so yanga totamboli ntango bakozonga nazongisi bango sali te nakolaki bongo sikoyo bo excuse yo ofilmaki bango po yebisa mama na bango nde yo moko obi qu'est-ce qui ne va pas onga kotuna ye ofilme ntango atina yako bana sali te mpo ni ovandisaki toconseiller ye chéri tovandaki na yo boza moto ya malamu bebe ata ndeko na nga obengi ata na kombo to soit Mireille tovandaki na yo poupette tovandaki na yo bana bazoya sali te mama na ndenge mabe te todiskite te na lokola ya na yo bongisa bana eloba mama be bongisa bana eza avenir na yo opesaki conseil te kata papa ne akufi ozwi accès ya kokota na ndako wana mpo lakiseke mobali oyo bovandi ne boboti ne mwana soki ya 2 ans ya 4 ans elo te ta ndenge ndako sali te ta ndenge boye mpo ne opesaki conseil te so mpena bolingaka bato ya solo osombeli bana bilamba obombi epa na yo bana so bazongi kuna bazonga asali te mpo ne otindaki ata malobe pa bana te ata lettre mpo abongama mais biso tomoni quand même placard eze pa na ye mwasi wana ozotuna bana babi likolo eza bilamba ya mibale yanga atia bilamba bana ne na placard akoti ndako sika bwaka bagarde robe bwaka biloko nyonso mutu moko te na réseaux sociaux atia munoko ntango todeménageaka mingi totikaka bagarde robe tobwakaka ntango toyaka bandako ezaka babi akoti sika bino mo bomona ye biloko tobwakaka na seto soki mwasi ya malamu ya soin mpe tokolobela yango na suka atiaka na bacarton biloko mosu akofungola tofungoli ka de bilamba otie biloko na bacarton organisation tokoyebisa bamama na biso soki a tokoki te tokosala deuxième vidéo mpo ezokende mbangu tosala organisation ya déménagement ye ta mosu azalaki mwa dépassé na basusi boyebaka te susi ya mobali ta mosu bauti koboyana oyo awuti kokite ye récemment na makambo basalaka na bamibali yango nde bayaka na via bato koviole bana to koprovoke makambo ya bana ta mosu aza dépassé na liwa ya papa na ye ta mosusu aza na période boyebaka ezaka mpe bapériode aza na période oyo motuna eza na malamu te tokondanaka motu par défaut te okomaki bongo puiske soki bilamba oyo osombi ya bien baye nango na ndako epa mama na bango ntango bakobebisa na bango yango omona mingi toto ebebi meme panza nde kutu basako na okomprendre te meme asosi baketi nakopelaka te otuna dialogue ezala nango te nde to batamona na remarke boye soki ayepa no menga obeni matoi apesanaka baza bien menga moso nazwi bana defo namonaka plein de choses oyo ya kobongisa epa na bango defo amona bota bayoutube bamusike bozomona deja ke moins de 12 ans ozomona biloko ebela mitie kaka ezalaki oyo nga na komeda kolandela deja
au monde autour de ça, ça n'est explication. Même quand il y a un bango, on l'a mis même, il y a un africain, la biseau, des fois on l'a mis, aller à Agnon, sur ma bouille à rater. Là, on a comme un système qui arrive à la aller à bien. Après, la biseau, mais là, on comprend la presse, avec un problème, peut-être qu'il y a bien, il y a un comme un bango, à porter la bouille à biographique. Voilà la bouille à la bango. Pourquoi babou est raté? Bazalo koso ou bien babesana? Non, c'est à ce moment donné, la salle d'analyse à comprendre, non, il y a bien dit. Parce que des fois, même si on a que, babana roti kala, on consomme le bango, c'est pas malé, non, là. C'est ça le problème de ça, on peut vite fait. C'est ça le polémique, non. Il n'y a rien, on a mon activité, non. Là, c'est là pour la garder, dans la monnaie tawana, du chocat qui n'a pas là qui n'a dit, qu'est-ce que je dois faire? Avant la trace sur la tête de la qui, à part pour la bango, à bien la supposer la vidéo, elle a dit, c'est un gars, papa, pour le gamin, elle a peintre maçon, plombier, pour y aussi à la bombe à rideau, à un bon sandaku. Avant, il y a un coup de gang à la salle liée. Pour l'amour à Baranada. N'est-ce pas ça, il y a des bons vendédis. Donc, lundi, soit dans la monnaie, il y a 12 ans, pour yo aider ex na yo, il faut filmer, papa. Pour yo aider ex na yo, so qui réellement. Bon, excusez-moi pour la chingom. Bon, so qui réellement n'a besoin de aider ex na yo, faut filmer. Il faut belle la ta Bible, le boko ce que peut si le boko couper sa terre aux qui n'a pas intention ma bé. Coco ça n'a bisoté moi mon kazate. So m'tande dans YouTube, c'est que avant de comprendre. Ozala qui n'a pas intention à chantage. Ozala qui n'a keto. Ndenge ozawana ozo se reprocher le loko tolobi ou même na débita monsieur quotité. Obi YouTube ba lo bana bango ba kolemba. Ozala qui n'a intention. Ndenge ozawana o se défouler. O poignarder na dos. Menga na moninda ko na salité moizate. Akoti sika. Ba rideau yo moko lobi bi akoti sika boko yoka soki katani boze la suite. Toroke na likambo musika po ezamba bosote ba publier moi si. So koti na ndako muto so koti na ndako sika rideau ko chango ka lobi. Moi si ce soit na bana ezaka sima bana aza ye moko akendaka musala. Surtout baso bakenda musala bazaka na bana. Ezami comme soupe basani etikali lobi osala ngo. Tomoni pe na kiv na soki na comment ba benga ngona na eviene wana tomoni pe basanya malonga ope atiki wana te. Babosa bana akoti sika. Babiloko mususu au fur et à mesure ezwaka même ba musupe 2 ans, ba musupe 6 mois malembe. Bambeto ayena ona bambeto akala oyoki bien ki alobi na oke ba meuble wana akosela ngo suta akosela ba meuble mususu. Ozala ki pressé ako filmer likolo ba keto na yo. So ozwa ki mwasi mususu ndo so bosa ne ofinga ka yiti. Comme oza célibataire yango oza kaka mbili sima na ye ofinga ka ye kanda po abota mwana mususu. Oke kozwa mwana na abota na mobile mususu pona nini? Ta mususu ko sale mabe na ba keto oyo. Bandeko. Oko banga to lobela pe mama na suka soki vidéo e katani problème ezate to sala la deuxième vidéo boze ya na bokebi abo tika na monye pe ki azalaki na famille a bangote ne na récupérer ki payer après ay ko benga na po lo senga to kende puisque ndenge na zozo travailler na explication na yo papa voilà ni o travailler ni makambo oyo solo ba yango to sala l'émission ngaza wana te wana na lobete ngaza ma émission na binote parce que émission au sala ba koti pour ba commenter ni ya finanga bon ngamo na bosa bon peut-être mais réseaux sociaux ba oloba na bango ngana to zata na problème moko te nganga za na matanga papa bana na ye ata moko ya kitina tika sali ba kosi mais afongoli ngai te kazo kende ki depuis bana vendredi balali bango moko. On est samedi même si alors pourquoi parce qu'il y a déplacé il faut à la pembeni ni bamonyo so qui ensemble ya famille na za ko pour ba mais il fallait ça na ka okende na ngana ya baki ok on a la tika na bango voilà alors on va quitter c'est ça et puis quand on a continué na ndako ayo ko ça explication que alingi ne ato kona nyoso ndako ba pesi ya shika akokota biloko wana ekende kuna te akobwaka ngo c'était comme ça ngato na yeba kite era kaka ke
Bandeko, botala lokuta monene, bongo bongo sana, bongo mukubwa sana. Bandeko, video yo muto salaki. Omi filme na yo moko victime, yo moko guru. O filme ba victime na bazaki bana. O filme ba victime na yo, o filme bango zaki ndaku. Lelo yo. Olo baki otinde eka pa kulutu na bango après avoir ko sabe yo mano monique bani obima na réseaux sociaux. Après avoir continué dans les réseaux sociaux, tindi banamour papa parler qui na bango papa kuta. Est-ce que papa kuta ko filmer moi na boaka? Yo moko babi qui s'excuse s'accuse. Ozo que nayeba kité na filma que no ma victime. Nayeba kité que le roi côté qui na ndako asika yo ndengo zano ke no lukanda kwa na sika oyeba ki adresse na bango akalate. Boni lokuta ko papa. Soki yo Ozo baki bana bayaka kuna seko yeba ki adresse akala. Ti yo fuyaki yeba ki ba koti sika. Yo sokota sika mbala moko ocheba rideau. Moi soda zaki na besoin changer ndako wana. Ta muso uti na ndako wa mukie, akomi na ndako wa munene, ba rideau ekokanaka te. Ta mususu ba rayi wana ba rideau eza ndenge moko te. Il faut changer ba rideau. Il faut zoela ngota oyobi pe bien kazwa ki mutu fwa ya ko sala ba travaux. Ah, on a pas to vivre en calendrier, to vivre en agenda. Mutu fois soit rendez-vous pour aya ko installer biloko. À ceux qui déjà rendez-vous. Alors bade ko utiliser ba mbeto akala, ce n'est pas un problème. Alinga ki bana balala nanu bazo esika ya kolala, ba misusu balala na se en attendant aso somba biloko ndako ngana mo biloko moi so neza mabete. Onga pena yeba ki nanga te kazo boa kabiloko. Mais yo yeba ki to ebi budget mutu te programme mutu te tu viens filmer. Yo fo ba kanga yo tato yo. Yo fo ba kanga bozaka na suka beko senga pardon boko sale so yo mamsu nanda mwa sambwisa. E yo mamsu yango mwasi ona benga ki oteta ngazo voyager parce ka yebi motema no aketo. Mais biso toko yoka ye. Biso toko yoka ye papa. Video zaika na nini na opesa ki mutute. Soit disons tine ka papa kulutu na ye. Siko ngo ba papa kulutu ne muta filmer na suka ngo po bi papa kulutu te bongo nani. Eza yo moko pardon tikela biso makelele. Eza yo moko sali mabe. Omoni jalousie côté memi keto côté memi obimisi na banana yo. Eloko ni esila rate soto kabwani fo sala ngaka mabe. Soto kabwani fo sala ka ye mabe. Soto kabwani fo ka ngana salo mabe. Boni boye. So bo kabonte na ndinga divorce boko kabona pe na ndinga liwa. So bo kabona ndinga liwa te boko kabona na ndinga voyage boye ba ke séparation ezalaka. Abraham kutu na Lot ba kabwana, mama kutu na mwana ba kabwanaka. Mama pe akeva na pays mususu mwana pe na pays mususu. Boni bino ba congolais boye. Boni ka so kabwana mutu po yo betaka lisolo tanenga koma betela lataka lipapa la gomme. Aboniko. Donc ndenge to yoki ke bana mususu mikolo bazalaki eza ngo mensonge. E akina okaka bana oya yo wana na mwana na lisusu aza na mwana mokolo 12 ans mais 12 ans ngo okasa te mosusu badevelopaka te apres mibale ya ngai ya 10 ans 8 ans na moko je sais pas soki ba 4 ans 3 ans 2 ans oyo abotaki apres ngai nayi mpe place baza te nga namoni kaka oyo ya 12 ans na ekole lundi pour la soirée bango samedi faut son sabana école lundi na longwe pe Versailles na ke Ville Saint-Georges na ka Versailles Ville Saint-Georges na ke tika pour la soirée lundi te na kutana oya mwasi na tantine moko bona kanisa za mwasi papa na bango na lobi non c'est une juste connaissance mais tozaka bien la petite sœur na kendaki kini na na tunje siko okumu sikolo okosonga na ye yabite ezalaka po lekame akozala na yo na biko donc ndenge nini telefone mpe na meko bengeleki te nazwi kaka ye nde tovandaki na ye ti bato ebele baosi internet nga mpe naolanda mwa direct na ndenge boosala bazotinga oloba nazalanga kuna te mpona pesa explication naboyaki nanga pase ekomowake ebongo yo ndenge ozana papa ya ex no ekufaki omoi ke bozali na barelation mabe okoma te na mwasi wana apesaki omwana 12 ans seke ye mutabengaki yo ye nde bokotyaka na ye bien oyo bana bakotikala na yo ame momaka ya ekotika mwana na ekole yo mpo ye na ekole seke boyaka na ekole wana boyebani bokutaka nde na mwasi wana basi ya poto na songisongi boyebani ye mutasinyale yo makambo
Et ça passe, hein. C'est ça que moi j'ai trouvé, quoi. Après la malam, tout ça, la mouki, il y a 99 jours pour Dieu, et pour un jour pour Dieu. Ça, ça finit. Ce qui n'a la salle vidéo, on a fait pour ici, et la salle pour la tinda qui est publiée. Oyoki, ce qui n'a la salle qui vidéo, on a na sengi bolimbisi. Pour na salle vidéo, mais muta publié, ngateza yo muto publiaki. Et puis ça qui cop na yona moi si wana bati yo batikeli yo mwana muninga pona opese mobali wana so aza mwana moi so bake ko violer ona gadaki no wa banato no ya ngala ki omoni makambo eza changer alnalité peut-être changer peut-être non changer mais dans la tindi na bata confiance mais na yebite la no atindi pour balobe ça ngo bango te ngapa na yebite la tinda ki mutu musoto pona na ba grâce même tant aux gens on la tient la personne au colo on a la tinda ki alors ngolo ba ke ça mususu anekisha kabana oye moka poti parce que na bible ba ke tika bana bana bokonza likolo bano ba sacré na ki parabana wana bia abani na tambola na bango misusu to na fi misusu balobi ekozala ntango yo okotaki na kati ya ndako yo moko nde ozwaki mbelu bie gilet okataki eponge wana misusu c'est ça wana makambo kaka ya réseau sociaux nga nazotunaka yo moko po bamisusu mpe bakanisi bongo yo moko okati yango ale po oyesaka mwasi esalite makasi tala eponge ngape na sambusi ye te ngani na filmaki mpona ye moko ntanga boya amona soni devanga soki lendi nakutaki papa mwana na ye mwasi ya papa mwana nde motu atikaki na nga comprendre ke bawana mosusu mpe bazepa papa na bango ngai mpe oyo nazwi bana na nga me na comprendre mpo wana tiki bango epa tantine moko boye savedi mibala batiki kuna anéglige bana nde namonaki nabenga famille na bango mpona explike ke eske boya kotala mwana bino oyo te toyebi kuna te nabi bo botala video oyo bien oyo nga namoni atali nde babengi nga na whatsapp video nalakisi papa kulutu nde pasalaka batravo mpo ngai na ede ye na bongsela bi aza na problème aza mama bana na nga na olukaka tu na bongsela avant ya na sisele makambo donc je me vois tosola papa kulutu na ye azoba na otakisio na bi etali ngai aza mwana na yo mais nachangeaki mbala moko atela eponge ya mondenge na sombi apointe na bani na tie mikro nzunga loso natiki wana na komboli na tiki biloko to elongwe teke rido lokola babenga yango ni babeya 13 etobokaki ifo ye ayeba ndenge nini nakotya peut-être babenga yango nini mpo bapambana masiki te mezala kombo moko boye na madusu wana mpo ame kotobola mosusu nala muta domaine wana te belere ndako ekombami bien achange bamatela même chambre là mosusu tozalaki wana ils ont ramassé ils ont arrangé dans des trucs et puis na basaki mosusu ezalaki biloko te kota nord na repasele bango babiloko nde nazwaki bango nakoma kotika bango na école mais lobi tala pena ndako yango c'est la première fois okende yango nasukana na na site tokenda déjà bakatela biso kasi autorité parent tozala bapapier loba mpo kobosana loba kasi yango bato bazoloba ke ndako eza ya mwasi na yo bosi bokabwana osukaka na se me ozwi quand même courage ya kofilima ngo et puis otuni chambre mosusu wana chance kutu ezalaki ya kofungwama mbele kutu ofungolaki yango nde epai bato mpe bamoni mabe mpo ndako wana eza ya yo te ozalaki na droit ofilme te mpo eza condamnable ata na l'état mais sikoyo so ela na minute na continue na nga oloba te omoni ke oyeba no pete ata bakondamne nde echange nini c'est ça change yango omoni bemission nga nasi bato ebele ide ipu pratique banano badejo bamis de miss wana batania baraisa pidi bajili tionga omoni ke kote okoki oloba te eza deli ndaku na otoke no filme en point ndaku na yote ya yaka na ndaku no
osuka na se moi so penda saka bia za mayela yebi oza mythomane nzoka no yebi batu nyonso YouTube obi na kia sensible tout à l'heure ngana kipa mambo YouTube te o yebi makambo YouTube tango excusez oso tanga ba décho de na otanga ba raisa soki ba nani oso tanga ba kombo nyonso se ko yebi bata YouTube ndoki limbisa oza penda kadi nani a critiqué biso yo tango kena ofilma ki oloba ki ni ngana yeba kite ke biso nde sikonde to luka information exact yo kuto na numéro ma bana na po benga kayo ki ndozwa bana obenga kete poani wana ba numéro ba papa kulutu na bango poani tango saki na ndako ba papa kulutu na bango obenga kite papa kulutu ba ya wana to mutu moko ba bosa la constance ça que filmer biso nde to kena luka information exact pa na yo muta lokuta boya atika biso makelele okosi wana nyonso otangi basalisali bemiso babukibuki balukuta epele babuki balukuta banakutu vandredi émission bato biso babeti bafille oyo bino botala misusu wana yomona okipe na late nana vanda na Versailles en face à château de Louis XIV na Versailles rue Marshal Foch ngai na vandaka celui qui t'aide au mot baza mpe conducteur na voisin na nga nakozwa na ngai nakima mabile wana sikoyo nazala aventurier naza aventurier nakuma bakamia minene nalongwaki province ntango bana bareponde ngaki baza bango moko na émotion nabengi mpe yo eleki te nabandi kokoleka bafe 90 à l'heure okoma nopeta to foxi nakomi mpe na se ya ndako lokola mwana kobisa sikoyo bavantere oyo ozosali navandaka na Versailles bachateau akala oyo baroi bakima ovandaka na Versailles ozala na mwasi te mpo na nini ozelaka ye asabota na iti ozala na mwasi te mpo na nini yo mutu oza na bomengo nyonso ovandaka na chateau na Versailles yo prince papa tikela bisoko boni bavantere boye kolandelaka vie prince afilmaka bato na pusa kamia munene keto bizali mabe yango ozovanda na mwasi te na telefone abengi ezoleka te na okanisani assistance sociale babotoli to nini me natelemaki na boîte aux lettres namoni mondimu bwabi tala mpe babi baza na premier étage nde na matin nani baosakana bafongoli porte sikoyo tokenda tribunal ye mutala garde d'enfant nga te munaa na bango tala moni bongo atai bino mo boyoki boyoki bakenda tribunal mwasi mutaka na garde ya bana yango omoni asali video oyo po bapesa ye garde ya bana soki tribunal epesa yo garde ya bana te po ozalaki moto mabe toyebi makambo wana te toyebi makambo wana ozokomoka nanu kolo likambo soki asilisi nde tozwaka bape ndako ezalaki bien pourkoi na filme ndako eza bien nde tomona na foto esenga na ofilmango nono na filme te nasubaka na kete na filme mpona garde soki azoki natuna ye oza na problème esenga kuna yebi aloba boye na mobali na ye oyo mosusu naza na contact te nakotaki te mpona nasimise touche depuis toowelane bana te mpo garde enfant eza ye na azala na moto ya bavoyage yoka akoti na makambo ya mwasi oza moto ya bavoyage seko banda okendakisa soso ozwa basi yoka akoti makambo oyo nayebi kutu te na mobali ni wana bakabwana oyebi ebongo ye ayebisa otuni ayebisi oke bakabwani oyebi olandelaka vi na ye eloko obalaka te mosala na olandelaka esheke na ye ozela kaka koyamba kwei pe te makambo na oloba no eswa yo nde otala emiso oyoka condom okoyoka condom mpo na yebi bino très bien bato aketo vi na yo ovandaka wana otalaka ye mpo yeba epesi yo condom olandelaka ye mpenza ntina motobo mokoni na koeshue tinde babwaka bwana ex na ye wana osepela yo boye obalaka te okota ti bonganga mpo mwasi wana bonga te na vi mama luka délivrance mais na video tokosala ya suka lokola tokosala de video tokolobela mpe ndeko na biso ya mwasi tokopesa batike na batake nde nini akokoma femme civilisée ozabana na tia bango wapi ngai atia bango nazala na célibataire na wana mwasi te mais lo ekoma bamiso
papa a besoin de moi, a posé ma fiche de paie, n'a comme ça, a célibataire. Pour mon délai par un célibataire adopté par un de ma moyenne. Je connais comment ça se passe. Mais tous les gens qui sont en train de se balader. Naïf, c'est un cas qui connaît déjà la balader. C'est pas faut qu'il parle. Mais dès qu'on tombe sur quoi on a dans le baquet, la dernière chose à ailleurs, peut-être en édition qui m'a appelé trop, dans mes peines à Mawana, qui a tombé ma cambo, tout bien au bimi, était à Nanga, était à Naye, était à Namatoussouba. Bravo, papa Poule. Un père qui ne néglige pas ses enfants, mais il filme ses enfants et publie dans les réseaux sociaux. Yo soko bande ko filmer te pour boire pour nando tout na bana ba question. Pour que nous la justice. On a besoin bongo bana. On a besoin faire chier, bolimisanga le terme moi si wana. Papa ozanon doki o mona no sandoki. Yo papa Poule, oyebi ke bando bimisa bambeto bana wana. Soka sakani kana mutu moko ata komi na âge 30 bandola ki c'est un mbeto lala ki na bomwana. Mbeto etobuka. Oche via bana no anje likolo keto. Keto motema mabe. Omoni okosa biso ne loko te. O baby sinde à venir à bana pour moi si on a la vidéo te. O filmer yete aza sauvé. O tiende à venir na yo na bana na ona poto bana no ba yino mabe. Bako yino mabe. Oza mutu aketo. Tozo c'est la deuxième cas na YJK Bébé TV. Tozo tcha so mo partager le ki ba tozo tcha o ya kafu ba